My name is Shirelia Williams. I am an artist, a Congolese artist based in London, present in the UK. I just came along here for the rehearsals, as I said earlier on, just calling along for all the young people to come along and come and participate in the concert. Let's all come and cry Papa Wemba together, because he has done a great thing in our music. He has created so many big artists, and you know, until today, his music still lives on. And let's show some love and show him that his music still lives on. It would be really nice that also us young people participate and show him how much he has actually has an impact in our lives as well. It would be really great. I would love to see more of young people. As you can see, the room was filled with joy during rehearsals. So it would be nice that we all come and sing and dance and show off our clothes a little bit, like Papa always do. So Papa, we are crying for you, and we hope that you rest in peace. I'll see you guys soon. Thank you. Bande kobana London bana UK. Awa tozali awa zoka ba Bruce mananga kuna doke tozako répéter makasi to bana répétition banda 18h tito zoko bakaka peut-être butu mobimba lelo répétition kaka poto kangisa banzembo ya papa Wemba oto kobeta lobby dimanche to kobeta lundi suspe to kobeta après to kopesa bino sur programme sur soir partie à lundi donc boya nombre to le la papa Wemba na banzimbu na ye boyoka kabuzana ngona bandako boya boyoka ngope live avec ba musique quelques musiciens ba betane lokola ngai Safromanzangi Awilo Longomba Johnny Mongolei na ba misusu alo boya to sangana na bino longo pona kokumore pona memoire ya papa Wemba. Merci bien. Bonsoir à tous. Mbote bande ko ngai. Boyebi sanga matoza na ngo na période yo. D'ici à quelques jours ndenge tozo le papa Wemba. Ndenge ba moitonde sur la mitema. Alors chacun de son côté azolinga ko organiser mo loko po na ko rendre toujours hommage. Ndenga za kimutune ne po na biso po na ngai pe Awilo Longomba oyo. La bande n'a pas vendu à Boété sans faire quelque chose parce qu'il a beaucoup fait pour moi. Si Nayaka Poto, première fois dans la vie, il n'y a pas de parents, il n'y a pas de papa Wemba. Et il y a considéré que c'est papa Nangaï, qui est un petit peu de temps, qui est un petit peu de temps. Donc, quand il y a un peu de temps, il y a quelques amis. Na sali en sorte que na réunir quelques baninga bazali awa au tout ça la liste nango ya musique bango bazali awa ndenge boutu koyoka to sala ki mo répétition to ko beta enfin pour na rendre hommage na papa na biso ndenge tiki biso papa Wemba to za na concert na Dagenham dona singi bana nyoso ya Londres s'il vous plaît
banagno soy à Londres, je dirais batata ba mama bande ko baleki banoko ba koko to sanga ensemble parce qu'ils a matanga pour na biso nyoso to perdre quand même mutu munene oyo ya mboka na biso et la kisami biso moko ka to leli était la preuve mokili mobimba bomoniti ba américain ba australien ba japonais ba chinois Asie pour être bref Afrique Amérique Océanie partout tous les li papa wemba bazole la ye biso moko bongo biso moko ba kolo na ye biso moko ba kolo mboka ba kolo artiste wana na bosenga makambo ele ka mbala mingi te zole ka mbango to profiter na ndenge nga la zolo ba bo pardon lobi to na dagenam po na pesa binoka bref programme soki to kokutana wa uzana tant wa uzana mutema moi ya compassion oyo eko interessé ezape obligation te biso to salango parce que mon temps au père de mutua cher okoluka toujours batu ba ko assister yo ngape na zo senga batu ba ko assister ngandenge batu nyoso balia ba komi ko senga to assistane parce que za mutu na biso donc soko ye ça veut dire yo pozo luka ba assister yo parce que za mutu na yo oku Felipe mutu donc biso nyoso to za na même cas. Lobby dimanche, tokokutana na Dagenham. Date, na makamunyo se yango bomoni so le ganase yo. Ndenge bosomona, ba date, l'heure, tokobanda, bisonyo so. Tozalia wa, tozana ba grand artiste, ba beta na epe. O ba kozala na biso kuna, tozana Saffron Manzangi, o azala na biso na Londres awa. Tozali bongo na maître Mongo, mongole, azali na biso ya kobeta wa, tona ba peti na biso ebele. Bato ebele soki na tangi bakombwa wa bato nyoso ali bato na basadam kekele tozana bato ebele na otanga te soki na tangi bino boyebi talaka bango na basi base presenta ki soki bakoki koya basiste azali awayepa kozala tozana bavava kuna tozana mwa bato bazali kiliki bazali awa nde totondi kilikile lobby tozala na biso nyoso pona kosepelisa bino bomoni ese bongo ekipa munene tozomwe 40 musiciens yango mwe na koki kotanga te donc lobby tokutana na Dagenham et puis lundi tozala lisusu pona ko celebrer mémoire ya papa Wemba et puis pona ko honorer ye pona ko rendre hommage kola sunga bino on est ensemble peace and love god bless you merci.